boya lelo. Tomoni ete na commencement awa Bible lobeli biso boye. Na mokana na Genèse chapitre 1 verset 1 lobela biso boye. Au commencement Dieu créa le cieux. Balobi le cieux na pluriel et la terre. Balobi la terre était informe et vide. Il y avait des ténèbres à la surface de l'abîme. L'Esprit de Dieu, balobi l'Esprit de Dieu se mouvait au-dessus des eaux. Balobi que Dieu dit que la lumière soit. Balobi la lumière fit. Toti ko le monde ali kambona mai awa na eko zonga te kongo toza na problème. Papa shilobi ke tango na zalaka nanu na Congo tozalaka mingi kokola na ba internat. Tozalaka omona na bamboko tofandaki okomona balobi ete ba chef coutumier okomona na ba 4 5e abimi azolobaka na nzela azolobaka na nini azopesa babenga yango mbeki soki bambeki balobi alobi te bokene na maite bokene kosukola mikolo na maite bokota na maite po milimu mabeza na mai boye papa biso tosi toviva ke moto moko tango mokonzi ya mabele les esprits territoriaux les ont fait gouverner mboka alobi parce que yaza na ba connexion na ba monde deuxième monde babenga kawana na ba milimu mabe fanda na ba mai balobi te mutatie moto makasi toka moto alimwa papa moto na tango alimwe asala 40 jours na 40 nuits na mai baluka mutu wana baluka baza komona te. Mais na 40e jour mutu ayiko bima c'est comme si auti kokufa kaka sikoyo makile zo bima ye lokola mutu azalaki na nini na place moko ya mystique. Donc omoni biloko nde tozoloba lelo ezali lokola ba malédiction cachée oyo esalaka te na bavie ya bato ezala makambo toyebi na oyo toyebi te. Sikoyo nzambe ntango asalaki mokili ezalaki nango parfait. Mais qu'est-ce qui s'est passé tomoni na Genèse awa te kao moko eyaki kosalema nani akreaki kao wana na ndenge ezalaki prévu na loba mingi awa mais na tana koloba mingi awa te na kolimbula. Totangi na mokanda na Ézéchiel chapitre 28 verset 13 elobeli biso boye. Il y avait un archange et un chérubin. Comme on a ye eza Lucifer. Lucifer bazoloba te azali lokola mutu moko azalaki créature mystérieuse et spirituelle. Oyo azalaki kosimba moto moko be lumière. Toti koyoka likambo na lumière. Toti koyoka kenzamba lobi ke lumière esalami. Toye komona awa te na ba parole ndenge bimeli bisawa au commencement et puis eye ko salate na période moko nzambe asalaki Lucifer. Toyo kawa na ba texte ndenge lobeli bisubwe. Tu étais en Éden, le jardin de Dieu. Tu étais couvert de toute espèce de pierres précieuses, de sardoises, de topazes, de diamants, de cristolites, d'onyx, de jaspe, de saphir, de charboude, de escarboude, de mérode et d'or. Tes tambourins et tes flûtes étaient à ton service, préparés pour le jour où tu fus créé. Omoni ke nzambe nda salaki Lucifer oyo. Yango Lucifer yo mwana na nzambe okoki kobanga yete. Koya kobunda pe na yete. Oyo kite azalaki chérubin. Et puis azalaki un archange. Azalaki puissant. Tomoni makambo na miziki. Ye mutu alata miziki kati na ye. Balobi ezali na temps moko na passé ezo ebanate combien de millions d'années
combien de billions d'années eza koyebana te. Yango monaka place balobelaka biso te mokile salama boye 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 ba millions d'années ba boye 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 parce que na ba grec balobaka na yango polele te babengaka yango te date na Genèse chapitre 1 verset 1 elobi te date eza koyebana te bazoloba te période eza koyebana te mais babenga yango eon na ba makambo. Ok. Oh. C'est bon. Eh. Tout bon. Ok. Sikoyo, omoni ezalaki na période moko ezaki koyebana te. Ezali koloba na omoni na ba grec parce que Bible komamaka soit na araméique ou na hébreu et puis na grec. Na grec nde ba ko sala ba tradition nde to tanga lelo ba Bible. Siko ba grec balobaka eloko moko omoni ya courant balobaka ngo eon. Compagnie eon. Donc ezoloba te période ezoyebana te. Mais esalamaki Bible ezoloba te Nzambe a créé Lucifer wana. Yé mutoye comme makao. Balobi te to dans 3 ciels. Ciel ya liboso dans la Genèse chapitre 1 verset 8 wana ezali atmosphère. O tozali na yango. Atmosphère ndenge ezali. Et puis balobi na deuxième ciel ezali o to bengi na Ephésiens 6 chapitre 10 à 12. Balobi deuxième monde. Esika ba milimo mabe. Esika ba domination, les esprits mauvais, oyevandaka dans les lieux célestes, eza wanande. Balobete, ciel ya oya yango babenga yango pouvoir ya force ya mon pepe. Pena ba domination na kati na mokilo. Balobi troisième ciel eza na 2 Corinthiens chapitre 12 à 1 elobeli biso boye wana esika trône ya Nzambe afandi Paul alobeli biso yango soko tangi pe na Révélation 2 chapitre 7 komona yango balobi Nzambe tango asalaki mokili ezalaki parfait pe asalaki yango na justice na ye balobi na Deutéronome chapitre 32 verset 4 soki totangi tokomona yango soki totangi na buku na Esaïe chapitre 45 na 18 komona yango soko moni na mokanda na Ecclésiaste chapitre 3 verset 11 yango Nzambe atia kati ya ngai na yo les êtres humains éternité ya bonzambe na ye okamoka te même bato bayebi Nzambe te soki basali faux pas batangaka kombo ya Yesu Kristo mpona ni batangaka Buddha te mpona ni batangaka président ya pays moko te yango moni balobi ete mokili ezalaki parfait Nzambe ntango asalaki moto atiaki moto po akufa te atiaki moto po avivre vie ya masumu te atiaki moto te po te avivre bamalédiction te bamaladie siko tango Adam baye kosala masumu na jardin de tolobaka eloko wana mingi me lelo toni tosalaka synthèse na oyo tosi tolobaki po to recapturer message na biso bien siko balobi tango bakwe na masumu malédiction est pour pénétrer dans l'atmosphère. Mon atmosphère, besika ba maladie. Il y a un autre monde, babengango, monde sous-atomique. Et sika ba maladie est bimaka. Oh, le babimisi sida. Oh, le babimisi ebola. Le babimisi bwe. Ezana na monde moko bwe. Oh, ezali ba maladie cachée dû à ba malédiction. Oyo, ezala qui prononcé. Nzambe a prononcé, a maudissaki mabere. Nzambe alobi ete soki boza na obéissance te alobi ete a prononcé au moins plus de 112 malédictions Nzambe a prononcé na moto ya yebi te oyo ayebi Nzambe te siko na place wana omoni te ke tosala nini na place wana balobi question ya munene ezali nde toloba yango na anglais why mpona nini tozomona ba malédiction mpona nini tozomona ba maladie mpona nini tozomona ke papa a vivre na mokili neti tozo exemple ya mboka na biso papa oyo azalaki mokonzi azalaki na mboka malamu ntango ye azali lisusu te toyei komona ba malédiction donc fruit ya
oyo moto mosusu asalaki bato mosusu baye kotombe bavictime. Omoni te eza na baproblème spirituel po Bible ezolobela biso mokanda na Nzambe elobi l'homme est esprit, il a l'âme pe azali na nzoto oyo. Donc tozolinga to réveiller nde conscience ya l'homme spirituel. Oui. Na kati ya ngai na yo ndenge tofandi. Bandeko basser en Christ ba papa botambolaka te pona esprit ya âme ya moto ezali intellectualisme ya moto. Yango moni balobi te miracle ezali ya monene na mokili. Ezali te tango moto azaki kotenga malokolo ba redresser lokolo na Nzambe alobi te na package ya maloba na ngai na tieli bino guérison. Na kati ya maloba na ngai na tie guérison spirituelle, physique et mentale. Alobi te miracle eleki monene na mokili ezali nde tango moto abongoli nde motema na ye balobi ba ange na likolo baza kobina. Omoni ndenge royaume ya Nzambe ezali Nzambe azali un être souverain. Après na kati wana il y a des royaumes ya ba ange, il y a des anges oyo ya malamu ya Nzambe, et puis na ba ange ya diable yango monaki te yo okoki koya kobunda Nzambe soki olingi yaka nde pa na ye directement lobela ye makambo ezali kati na yo ya koyoka kopesa mibeko epa na ba ange na ye nde bakolo nde bango nde po bango balobi na passage moko na psaume eza koloba te Nzambe le tosalaka prière nga na yo ndeko tosali prière epa Nzambe akopesa ba ange mibeko alobi bomoni mwana na ngai wana kala ye botala yango malamu. Amen. Nde ba ange bake koexécuter ba ordre. Yes. Omoni tango moto azalaki na jardin de Dieu moto aliboso wana Adam azalaki na forme tozana yango na yo te azalaki na forme spirituelle azalaki kotambola soki akanisika likambo esalami et puis tango masumu eye kosalema ne eye kodevelope nature oyo tozana yango nature ya masumu wana toyebaka yango atozali moto na Nzambe atozali ndenge nini eza na basala ya Nzambe mingi lelo okomona ye ndeko akopesa bino impression dire asala masumu te akopesa biso impression lokola ye azali ange mais ba ange bamonaka bango na miso naturel boye te papa. Ange komona ye il faut kota na dimension spirituelle moko Nzambe ye moko alongola yo ba voile alakisa yo ngala mona biloko na mingi papa namona pena makambo na mingi bona miso yango créer changement na kati ya motema na ngai yango esala te bobangi na Nzambe ya solo eza kati ya motema na ngai parce que na vivaki na ba circonstance moko ezaki mystérieux yango esengaki kaka ye moko Nzambe ayolongola voile wana po ete bobangi na solo na Nzambe pe namiyeba malamu po ete nazala ndenge ye alobaki na ngai nazala yango moni soko ozali na eloko na Nzambe bato bakotake yo bato bakokombattre yo me mokanda na Nzambe elobi ete bakolongaka yo ata moke te po oyo azali kati na yo azali plus puissant oyo azali na libanda na moto totalaka bato te mpo na libanda na moto te toluka toyeba nini yango ezali kati na moto wana comme ça komo na Nzambe ekokende liboso mpe koyebana yango moni te awa nakoya kokota na teme na ngai ya mozindo na balobi te na priere oyo ezali priere de guerre oyo ezali priere ya neti ozosala priere kwa mutu moko olingi te okorenverse ba malédiction tango ozali bien informé sikoyo Nzambe akotia maloba na ye pote koma défense na bomboyi na yo oyebi meme Yesu Kristo tango bazalaki kobundisa ye na Lucifer azalaki koloba maloba na Nzambe azalaki koloba oyo ese ekomamaki alobi te ekomama te yo okoadore votre Seigneur alobaki te ke ngai nazali Nzambe talobi yo Lucifer parce que ayebi
protocole wana bien ayebi hiérarchie wana ndenge fonctionnaka yango moni lelo na pokwa na lelo toye pona kolimbola pona kolakisa pona koéclairer le peuple de Dieu toyeba awa balobi prière oyo ezali prière oyo pona kobriser bamalédiction nyonso oyo eyebani pena oyo eyebani te oyo ezali inconnue convenable à utiliser pendant les délivrances ou pour briser les malédictions. Il se peut que la situation originale de votre vie ne génère de l'eau amère. Touti ko kaliloba awate maya bololo ezali. Maya bololo ezali. Oebike samedi passé nazalaki invité na mwana na biso moko ya congolaise abalaki na ba famille ya ba ghanéen toke kuna papa tofandi tokoti tango tokoti tomoni nini tomonaki nini tomoni ete famille wana ya ba ghanéen baye kofuta facture ya libala ndenge basalaka mariage coutumier baye kofuta facture na bango siko bayaki na oya bango ba pasteur bazalaki kawana siko bango na ndenge na bango bayebaki ete ndenge baye wana epa ba famille ba congolaise kuna bazata na pasteur te siko lenga na ye kokota tokoti tofandi le tofandi omoni makambo o ndenge basalaka ke bozo sa débat et puis na suka na yango e comité pasteur na bango abimi tango pasteur abimi abandi koloba yala kine ka sur ke awa toye neti na terrain moko toye kaka ndenge wana bato bazana bango nde to bengaka pepele sikoyo e komi sikoto sala prière balobi ete o nyonso aza moto na nzambe ayawa ngape na eko telema tango to telemi bango balobeki na anglais basali ba prière na anglais ngala msi bango ngai esprit de Dieu zolo bananga te funa sala prière awa na lingala bande ko bobi ke monoko tolo balingala tolingi to beta sete makasi monoko oyo lingala na kati na Bible soki boke na Genèse chapitre 10 bokomona ezana mutu mo babengaka ye Nimrod wana azalaki noir lokola yona ngai Nimrod wana na empire babenga empire mésopotamien abandaki koloba lingala monoko ya abandaki ko communiquer na tour de Babel toyebaka yango kozala complexe te ndeko na ngake ona yawa na zoloba na anglais koloba bitala motoyo ami yebite omoni je nazo pesa mingi mbote mingi na pasteur Mathias Shimolowo aloba na biso eloko wana nazana ba bande nango mokolo ezali na koyotia yango na Zaï TV ya bokoyoka pe bato bosalaka ba recherche origine ya baminoko monoko wana lingala na beti prière papa na beti tango siri namoni baganye bakomi na esengo moko balobi te tozoyoka monoko oyo mpenza te toyebi yango te mais modèle yo osali prière awa toyoki lokolo ndire réveil spirituel moko kati na biso toza na esengo moko biso nyonso nga na bi nkola zwa lokumu toyei kosima nzela papa tokoti na kati ya sale tango tokoti na kati ya sale tofandi ila fali badedie mwana na bango basaliki mpe bacérémonie après totelemaki après toyei kovanda sikoyo pasteur auti Ghana ye tofandi boye bato batondi na mokolango oyebi kaka makambo mabala famille boye baye papa tofandi namoni kaka pasteur anabi homme de Dieu please telema yaka obondela mais bondela na lingala papa j'étais secoué nalobi alobi na nga alobi bondela na lingala ngape na bioke na ji micro bondela sale komi batuka amen tango esili papa
papa ya mobali aza Ghanéen aye kolukanga alobi papa makambo yo lobi na yebi langue wana tie mais on dirait on memaki makambo na degré spirituel moko élevé nganabi que Dieu soit loué omoni papa nanga to souffri na ba complexe ya ba français te ngai na lobaka français imaginez to yena mboko yo bambule bere to yena ba Angleterre to vandi bambule bere to tanga ba classe moyen lobango ezate donc to lobaka minoko nyonso anglais français mais to moni ba te bere ba komina neti na complexe moko ya il faut na solola na nini mais communauté na yo place tozali ebele awa et seigneur to pesa bango makambo ezali tango akoyoka anglais tango akoyoka na français alors ngembe bato bazoloba makambo neti bato na balobaka nyonso ezosenga il faut révélation ya nzambe yango seigneur neti tokoloba prière na biso ezali ete peuple de Dieu azala révélé les hommes de Dieu bakoma révélé po ete balobelaka biso bajankite balobelaka biso ainsi dit l'Éternel wana tokozala bato akofungwama mpe tokokende mosika yango moni place oyo balobi boye soki omoni te bololo mai ya bololo oyo bazodedie mwana papa bakamati mai baye nango na mwa nzunga moke batie mwana balobi te mai oyo eza korepresente nini balobi bazwi mungwa balobi mungwa ezo représenter nini bazwi sukali balobi sukali ezo représenter nini donc c'est que il y a aussi ba mai ya bololo oyo ya mabe ezalaka na vie oyo batamitema mabe bakotambolaka na yango yango nde toye awa lelo koya kolimbola te soki vi na yo ezali généré na ba mai ya bololo pe na ba mai moko ezanga goût mais en allant au Seigneur, ce qui est pas encore, oye na ba modèle ya prière ya koye baboye, omonite maloboyo koloba et puis le Seigneur appliquera définitivement sous son sel de guérison pour adoucir la source de votre vie. Source ya vie na yo moto ezali ndenge nini? Ezali na mai ya bololo o ezali na mai ezali désagréable ezanga goût yango soko lingomela mai na solo bin yesu alobi soko ye pa na ngai na kopesa yo mai ya bomoi mai ya bomoi nde nini la parole vivante de Dieu po te fungola vi na yo na misala na yo na vie sociale na yo na vie spirituelle na yo na vie économique na yo ezali te kaka okende na ndeko nzambe mpona kobeta maboko te luka okota na mozindo ya bomoi na yo paster akobikisa yo te église ekobikisa yo te ya 4000 moto akobikisa yo ezali bobele yesu wana oyo ndenge ngai nayambaki ye balobi ete l'esprit oyo esekwisaki yesu kristo na liwa esekwisa bomoi na yo ndeko oyo ozali kolanda biso na pokwa na lelo bisika nyonso bozali toye kotala na mokanda na 2 Samuel chapitre 22 45 à 46 balobi le fils de l'étranger me flatte il m'obéissent au premier ordre les fils de l'étranger sont en défaillance ils tremblent hors de leur forteresse obike bapaya bakotaki na mboka na biso na Congo baye kocréer biso baforteresse na mboka na biso moko oyo tobotami mpe bato oyo bazoloba soi-disant les politiciens nos propres frères baza kotrahir biso me bomoni ete nzambe alobi ete soki bato na ngai basangani na bosolo babeleli molimo na nzambe nzambe alobi azali koyoka alobi ete nayoki mawa na bino nayoki kolela na bino yango moni nzambe alobi ete akoyanola biso tomoni yango mpe tolobi gloire soit rendue à notre Seigneur Jésus-Christ balobi beaucoup de gens bazali kotravailler sous des fardeaux inexplicables pour avancer
Et il y a une barrière invisible. Yomutu mubimba au travail, 3 misala, 4 misala, on se retrouve. On dirait ma barrière moko invisible et entouré yo. Pour que Nathalie va sauter. Tozari to comme stagnate. Moi to avancé te. To ko tourner dans rond-point. Mais to kene dans l'église à 4 murs. Ko beta maboko. Soko continue l'église à 4 murs, obeti maboko bini. Mais là ba koloba amen. Tango bana libanda milimo bene no bi omoni. Tozo zela yo. Mais siko soko lobio landi makambo yo. Oko chasser ba milimo mabe nyonso. Ba malédiction oyo ezalaki prononcé na bomo ina yo na libota na yo na misala na yo ke ko bongate zonga nde pa na nzambe ko kene ko sala ba science occulte te oko za solution te oko créer malédiction na famille no pe na ba descendance na yo oyo akobikisa yo bobele Yesu Kristo tango diable azalaki na Eden ezali na Eden moko ezalaki ya Nzambe. Nzambe atilaki déjà Lucifer na Eden. Balobi jardin d'Eden ezalaka lokola paradis, lokola paradis te. Sikoyo balobi te Nzambe asali na est ya Eden atie Adam na Eve. Or jardin d'Eden ezali Eden wana ya Nzambe ezalaki tellement monene. Ezalaki ko couvrir presque le monde entier. Ndenge ezali le jour viendra tokoya kolakisa bino location ya jardin d'Eden ezalaki wapi ezalaki ko couvrir wapi ezala kati ya Bible. Mais lelo tolingi to continuer matia na biso pona koloba boy. Le ciel est devenu comme l'airain et la terre en dessus comme le fer. Rien ne marche dans ta vie. Osali boy eza kosimba te. Osali ndenge nyonso eza kosimba te. Oke kosala bafere na mboka ezobonga te. Oke kosala nini yo mutu akosala ezosimba te. Mitala bomoi na otango mosusu ba malédiction caché ezali kolanda yo eza kotambola na yango. Na pokwa na lelo esengeli tobelela nkombo na Yesu Kristo po ete libere ngai na yo. Amen. Awa lobete. Quand tout ne semble pas marcher malgré de nombreux efforts, il se peut qu'il ait une malédiction cachée dans cet endroit-là. Dans Proverbe chapitre 26, verset 2, et Révérend Soubé, dit que la malédiction sans cause n'a point de fait. Ce qui signifie qu'il y a une raison pour la malédiction. Malédiction koki kozwayo boyete. Soki malédiction dali na nini na yo esengele ba il y a une raison. Raison yango ezali nini? Yaliboso. Les malédictions sont des paroles maléfiques supportées par des pouvoirs surnaturels. Omoni deuxième monde esika milimo mabeza kotambola ba division. Ya Satan diable na système na ye mobimba yango nde tozali affecté na yango. Il se peut qu'il ait des malédictions nini awa lobi. Les malédictions sont des paroles supportées par des pouvoirs surnaturels. Si une malédiction n'est pas rompue, elle continuera son opération maléfique. Soki malédiction bakati yango te ndeko na ngai esika nyonso kotambola okotambolaka nde na yango yango esengeli oyeba force ya parole ya Nzambe na bakomi na ye koyina kotangaka mokanda na Nzambe te kodevelope esprit ya antichrist na bomoi na yo te ndeko na ngai nazali kobegi yo ndenge balobengaka naza kobegi bino kobegi ezali naza kosupplier bino bandeko baser en Christ lokola bokolanda biso live sur Facebook na ba réseaux sociaux oyo nyonso bozwa makambo yo sérieux. Nous remercions Dieu que Christ nous a rachetés de la malédiction de la loi.
Ces points de prière sont façonnés pour briser les malédictions cachées. Namokanda na Galates 3, Galates 13, 14, Christ nous a rachetés de la malédiction de la loi, étant devenu malédiction pour nous. Car il est écrit, maudit est quiconque pendu au bois, afin que la bénédiction d'Abraham eut pour des païens, eut pour les païens son accomplissement en Jésus-Christ, et que nous ressuscitions par la foi l'Esprit qui avait été promis. Amen. Omoni ndenge tolobi moto akolongola ba malédiction na mokili oyo ezali te koke pa bakoko milimo ya bakoko te moto kolongola malédiction na bomoi na yo. Molimo na baparent te moto kolongola malédiction na yo. Molimo na zamba te moto kolongola malédiction na bomoi na yo. Molimo na maite besprit ya maite moto kolongola malédiction na bomoi na yo. Besprit ya mon pepepe te, mais esprit ya Yesu Christo pe na ba promesse na yango. Pour il y a de cela plus de 2000 ans. Ce qui tolingi to continuer na suka awa na mokana na nombre 23 chapitre 23 le beli bisobwe. L'enchantement ne peut rien contre Jacob, ni la divination contre Israël. Autant marqué, il sera dit à Jacob et à Israël, quelle est l'œuvre de Dieu? L'œuvre ya Nzambe ezali nini? Yango touti koyoka awa. Bande korangai. Ndenge na lobaka butu na moi. Nzambe akoki jamais ko utiliser yo. Moto ya lobi azosala mosala na Nzambe. Esengeli ya liboso alekisa yo na expérience moko particulier ou personnel. Expérience wana ekobima tango musuna miso ya bato lokola défaite, lokola kozinda na yo. Mais makomi na Nzambe lobi ete Nzambe alingi ba oyo ba surmontaka ba épreuve bango nde bazali appelé pona œuvre na ngai. Yes, right. Yango wana bomoni te nazongi awa nazonyata lisusu sete bomoi na ngai likambo ya ba malédiction oyo nazali koloba yango sérieusement lelo ndeko Papa Achille nakita Congo depuis 1980 te ndenge toye kovanda na ba France ndenge toye kovanda na Angleterre depuis 1986. Oyebi ke papa na ngai nazwaki mikanda awa na 89. Oyebi période na ntango tovandi awa soki bozwi mokanda bato bazosala ba fete tozwa mikanda te ndenge na fandi boye nasalaki toloba période ya 10 ans 89 ntango bapesi nga mokanda te na 1999 nde nayaki kozwa nationalité britannique. Papa Achille natambola bamboka nyonso ya mokili oyo, États-Unis nalembi na yango, Israël, Europe, mais Congo ezalaki na mire invisible oyo on dirait mboka moko na koye kokende te. Na osala pa appel na bandeko ebele toya na bango ba génération mingi te lelo batia makolo na Congo te. Bazala benemi kuna te. Bazala bato basala mabe te. Babotola basi ya batu te. Bayiba mbongo na bato te. Mais un problème spirituel. Imaginez mboka na yo ozo kokozonga te. Moi na vivaki expérience wana.
na ekokoma de 1999 te ndenge na ekokoma na vers 2011 tango na esalaki ba aumône auprès ya ba homme de Dieu oyo nayokaki ba histoire na bango ndenge bakolaki ndenge babotamaki ndenge bamosusu bazalaki oyebi ke papa moko na kombo ya Kenneth Hagin akufa alobi ete nabotamaki nazalaki na forme te baboti moto aza na forme te balobi ete oyo wana il faut bakende obwaka ye me moto moko aye alobi te bobwaka ye te tata wana asaleli nzambe vi na ye mobimba bamiracle oyo eleki na ministère na ye ya kosakana te nalanda tata wana naoka lokola mai na miso ye yaolela naolanda papa serio ntango namonaki ye naoka bahistoire na ye questionning na makasi papa makambo oyo ezalaki ya kobombana na bomoi na nga personnel ekosala lokola mire invisible wana ebimi yango moko na 2010 nalingaki kokende na Congo mama tokoti na prière soko oza na vi na mwasi abondelaka na solo eza grâce monene mamo yanga madame na ngai ayebisi ngai alobi papa soki okei na Congo okozonga na chaise roulante awa okobela AVC tela okozonga awa okati moto na 2010 na 2011 naye kosisa bakuru oyo na papa serio nasali ordination ezali na bainternet eza na batv papa nabandi komituna namoni soudainement kaka na internet oyo kaka na Facebook oyo nakamati makambo na tie yango na internet namoni 2-3 jours babandi kobenga ngai babandi oloba nango makambo mosusu papa oyo nayebaki te bafungoli nga moto nga namoni yango lokola blague nalobi makambo boloba eza ya solo papa naye koyeba makambo na kokaki koyeba te vi na nga mobimba naye koyeba yango kaka soki lobi awa yango omonaki te mboka nazalaki kokende te après 33 ans yango nayaki na Kinshasa tokutanaki mpe na yo yo mpo ozalaki moko ya bato bakosala nga prière mpo yo nayebi vi na yo spirituel nayebi koza mosaleli na nzambe elekelaki mpe yo omoni yango maloba nazoloba lelo nzambe asalaki ndenge nzambe asali na bomoi na ngai afungola mpe oyo nyonso azali kovivre na ba malédiction inconnue oyo eyebani mpe oyo eyebani te totangi nde maloba na nzambe tosali cérémonie moko te bencantation moko te kaka maloba na nzambe wana yango nde kokangola yo yo moko mpe tangaka yango soki olingi conseil n'hésitez pas ya kotuna ngai parce que nga mpe nazali nayebaki mpe makambo yango te papa naye koyeba seke ezali na grâce ya nzambe kaka ndenge touti komona peuple congolais aleli après soki combien de temps azwi eyano na ye papa eugene alelaki nzambe aye kopesa ngai eyano sikoyo na place yanga navanda nakanga monoko papa nakokanga jamais monoko na ngai po ete nakotambola na soni ya kolimbola bato makambo na mozindo na nzambe te oyo ezali des choses profondes ya Dieu yango nde esalaka te omoni ndenge totambolaka boye bademo wana bamilimu mabe wana balingi nde yoya okoma kobinisa bato oyo ya kodistraire bato olalisa bato pongi me biso bato toya nzambe alobi ete okovivre na douleur wana ekoboma yo te okovivre na liwa ekomona yo te okotambola na mai okozinda te okotambola na moto okozika te
tena moment nango na yakola kisona bite ngai nde nzambe wana na diable akobabita tika mutu wana po mutu tomoni sie pasi ya mingi ndenge ka bato sana communauté internationale balobito tika moto po tomoni sie pasi mingi tokanisi akobela maladi ya moto tokanisi akobela liboma tokanisi akokende na ba-institution mentale mais balobi o mutu ndenge nini bwe balobi peut-être aza na likambo moko bwe po accompli na nani na mokilo bayaki kokanga étoile na ye mais bakoki te ndenge moko nga na yo ndeko yango appel na nga na mokolo na lelo tozongela nzela na nzambe toyoka makambo na nzambe ya solo yango nde kofungola biso na point ya kosukisa awa nalobi ete moto na mokili kozalaka na motema ya rankini na bato te na kotia yango na bapoint na Ephésiens 6:12 elobeli biso yango tozobunda bataille na biso ezali na mosuri te eza na makila te mais contre les dominations contre les pouvoirs spirituels oyo ezali na méchanceté oyo ezali na bisika ya likolo touti koloba yango na Ephésiens 6:12 yango nde moko ya baproblème oyo ezali kotungisa mutu soko oza na malédiction komitungisa te ndeko na ngai kotambola na molimo ya rankini na bato na mokili te soki basalaki yo mabe zongisa bakombo na bango kaka epa na nzambe wana po ye azali vrai libérateur et puis kozala na molimo oyo ya kozanga kolimbisa eza tout un problème na bato ebele totangi na hébreu awa na hébreu 12:15 ezolobela biso makambo wana balobi mpe mosusu resentment ezali rankine na motema ezali malamu te soki ozali na bato basala yo mabe zonga epa na nzambe zongela nzambe tokoya kolimbola biloko yango moni bato mingi bana bamaladi ebele bamaladi mingi bato bakovivre yango ezali bakozi ya babiloko bamalédiction epuis befe na yango ezokende yango na mutu azobela mutu akobela oke pa docteur bakisi ezobeza kobikisa yo te mais zonga epa nzambe ya un docteur wana plus puissant ke badocteur wana balobi esprit ya revanche etondi na bato ebele basalaki yo mabe olingi toujours kozala l'esprit ya kosala revanche esprit ya kanda na bato omoni oyo ya biso sénateur abimi na boloko je pense que aza na motema ya kanda na motema na ye te po soki afungoli motema na nzambe akoutilize lisusu puissamment akoya korestaure makambo na Kongo na ndenge ya malamu po ete kongole nyonso atie miso epa na ye balingi ye donc ce que balobi la voix de Dieu ezali représenter na bato na mokili soki bato balingi yo seke nzambe alingi yo esprit ya koyina bato ebele baotambola na esprit ya koyina ene bandeko na ngai bakongole tobimisa esprit ya ene bamalédiction oyo toyebaki mpo toyebi te totangi na pokwa na lelo tika te efungola biso mitema tozala malamu esprit de violence na bandako mawa tro esprit ya koboma bato ezali grand problème omoni mpo na lelo oyo tosukisi ezali nde yango wana mon appel ezali te soko yamba yesu na motema na yo te il est grand temps yamba yesu na motema na yo yamba ye lokola mokonzi mpe nkolo koma kaka okende na baeglise oyo ezali koreveille conscience spirituelle na yo koma kaka kokende na baeglise oyo ozozwa ta kotanga bible yo moko ngai ndenge omoni boye nakendeki na bisika oyo bazwa na susi mosala nzambe alingi te yo oyeba mission na yo mpe vision na mokili oyo mpo te osalela yango yango moni ngai nazosalela yango tosanganaka tous le dimanche na Barking Road na Barking Community Center na de 13h à 15h dimanche oyo tozali kosala appel na bapapa nyonso ya bakongolais tokozala na appel moko tokozala message moko très puissant mokolo na dimanche wana et puis mokolo na mardi prochain tokozala lisusu awa
tokosala répétition ya oyo bakokaki koya te oyo mpe bakoki komona te bakoki kolanda yango mokolo na mardi awa tozalaka mpe na chaque mardi awa prière d'intercession tous les mercredis bobenga biso bobenga ngai epuis na plus omoni makambo oyo toza na besoin ya soutien na bino moral financière nini toza na besoin ya bapartenaire toza na bato basponsorise bemission oyo ya kitoko nzambe abombi mpo te communauté se retrouve tokomi bongo na période ozali makambo nyonso ekomi new ekomi ya sika ekomi fresh pete une nouvelle révolution évangélique ebotami awa na kati ya UK na Londres na Inde na mikolo koya tolingi bino mingi mpe topesi bino mbote na tindeli mama Brigitte mbote mingi na tindeli ma sœur mama Bea mbote ya mingi na tindeli mpe mama Lipasa bambote mama Charlotte mama Adèle na tindeli bino bambote na tindeli mpe batu nyonso tosangana bango na New Concept Evangelical assemblée mbote ya mingi papa liloba no asuka nini oza nango okamba biso na prière ya clôture puis tokei peuple de Dieu na sepeli mingi pe na remercier les bons dieux na ndenge afungoli biso lisusu misu mpona koyoka ba révélation oyo ezalaki caché ezalaki scellé mais comme nzambe na bolingo na ye alingi toujours que biso bana na totika na ignorance te mais baekai ekweya pour que tout le monde a clarté ya makambo ndenge mokili ezali kokende ndenge mokili ndenge nzambe asala makambo ya mokili na molili c'est-à-dire la spiritualité mais ye moko a matérialisé yango alingi ete biso tozala vraiment nani tozala ouvert donc tozwa connaissance na oyo esengeli pour que bapart na biso pe toyebana ntina kokokisa yango na kati na bavi na biso alors na sepel mingi vraiment eza message moko édifiant et tout ça tika ete nzambe aleka na ntina na kopambola bino apambola bato nyonso to mokili mobimba oyo bozo kotala serviteur de Dieu en life awa nzambe ayeba na ntina na kosala susu mingi ya koleka pe apambola na kati na bafamille nyonso nzambe aza lokumu amen amen. Almighty Power of Jesus Christ Ministry invites you to the Power of Healing Convention 2018. Theme: Qui m'a touché? Who touched me? Date: Saturday the 30th June 2018. Time: 6 p.m. to 9 p.m. With your host, the servant of God, Pastor Prophetess Nathalie Ngui. Neutraliser bango, a paralyser bango, a memi victoire. Ayena victoire wana, alobi victoire ezaya ngate, victoire ezaya yo. Take it, is yours. Praise and worship with Feli Chibidi and Mama Bati. Address: 2nd floor, Hall 209, 4 to 16 Deptford Bridge, London SE8 4HH. The time to receive your healing is now. Tabernacle International Ministry of Deliverance present 2 special days of convention. Theme: Bar free. Don't give up. This is your time of deliverance. Host: Pastor Bridget Teka. Guest speaker: Pastor Papi Santima. Venue: Dodington and Rollo Community Center Association LTD DRCA Business Center, Charlotte Dispart Avenue, London SW11 5JA.
You've been suffering for so long. Nothing seemed to work in your life. But let me tell you this. The Lord has a wonderful plan for you. Come to this convention. Bring your bondage. The Lord Jesus Christ will set you free. Don't miss out. God bless you. Date, Saturday, 7th July 2018. From 5:30 p.m. to 9:30 p.m. Sunday, 8th July 2018, from 3:30 p.m. to 6:30 p.m. Praise and worship. Sisters Fatou, Noli, Irene, and Capo, Henri, and Osea Kabuya. Mitema ya bana Kongo elela mingi kolo Yesu mimonisa kolela ya ba Kongole eleki mingi kolo Nzambe mimonisa mawa na yo pona Kongo Ningongwe kauki toza kolela Nimonisa mobimba na